on se dit à bientôt. Salut, chers amis internautes, bienvenue dans votre émission Masolo Akati, le show de Patrick Lokwa Sekai Mama Mades Balobi, capitaine de l'équipe. Ça fait un bout de temps que tout solo là, n'est vraiment moi kala. Après, ma matin, à Sœur Marie Misamo, le lotoli, tout solo, un peu Patrick. Oyabine Vincent Chiluizi, votre serviteur, étoile de la presse. Tozaka wana pona sa musala malgré ba fatigue malgré mais tozaka wana pona ko informer bino et bi ke émission site la voix du peuple tozaka wana pona ba différentes shows lelo to bengi sous Patrick Lokwa Sekai Mama après un bout de temps à Vincent na yambiye yon lelo to nito sur les mois mouke to bote ko landa émission moko et salama ki na ba journaliste na ngai Benedict na Shukina oyo ba Patrick ameka un peu ko sala témoignage ya malamu pona Sœur Marie Misamo pona Sœur Marie Misamo puis pona Sœur Lombon, je pense que Michel a battu Mingi Bosepela na yango parce que tout monde qui ba nombre de vie est qui tellement ébélé na pisi merci na bande kotu oyo ba cliquer qui na émission na matanga eleki tout monde ba publication par ci par là na pisi mote na les news des stars ba bi 500 000 visites par jour ba bi des gars tout monde a ba publication partout nenga nini moto na mutazo me capé ko interpréter after liwe ya Marie Misamo ya Sœur Marie Misamo mutazo linga lo ba nenga mais biso na la voix du peuple moto yo to ebiki Azaki rapproché, Azaki à tout moment la Sœur Marie Misamo, Zali Bongo, Patrick Lokwa, Yango, Tuzaki intéressé, Bandeko, d'autres Bongaboye, après lui, Sœur Marie Misamo, Nineleki, Ambia sa famille, Zandé, Nini, Bissot, comme Tuzalam Patrick, Oyako informé, Bissot, Monito Benissier, Némission Abissot, Lélo, puis tu redécouvres moi la vérité belle, Oyoto Iba quitté. Na matanga Sœur Marie Misamo. Bonjour Patrick. Bonjour Vincent. Mote na bandeko tout ba fan tout ba do travail ba do talo à travers le monde en ce moment. Na pesi bino mbote mingi ba bolinga nga makasi mingi en tout cas na sepe na bino makasi partout dans le monde boza ko tala nga Sekai Mama. Na ligi bino makasi mingi. Malgré tout ce tout qui sangai mu ki potentiel so déranger nga makasi depuis matanga Misamo na za penza makasi te en tout cas mbote belé mingi na bosa nte Angela mbote na bisko zali Angela Kabasele. Merci beaucoup na mamuke na Londres. En tout cas, bambo te belé sans oublier mon la mère suprême Testaomo, Tete Mateusa. En tout cas, na linki bino mingi makasi. Patrick, tout à qui beaucoup fait la Sœur Marie Misamo, on a eu le temps, il y a besoin de témoignages na yo, comment est-ce qu'azala ki na yo, comment boye banaki, comment boando zala tout ça. Sœur Marie Akufi tokundi déjà. Yeb sa biso d'abord yo étant que membre ya famille, vous a attaché à famille. Y a besoin d'abord pour yo matin à Sœur Marie Misamo organisation là où il est kiné. Pour ne bimbi na matanga, il est bien. En tout cas problème moko d'aisati pour ma campagne nyons. Premier zati. Voilà. Et n'engue bas tout belé na banu kotuno ba question de ba réclamer qui a du bosso ba réclamer ba lobby. Mama Chauma ou ayaki jour ya morgue. Jour il a sorti à corps na morgue pour na ayako sekwisa Sœur Marie Misamo il paraît parce que nga nazara na morgue na mona été mais il y a déjà ba mbabi ba mona ki ayaki pour na sekwisa Sœur Marie Misamo il paraît ba empêcher ki a accéder na kati ya morgue bozo ki nouvelle wana to bozo ki ngote pi deuxième bino famille boluka kite boluka mama wana na ndenge na bino pour que bo meka kotala na nza mena esuka elinga ki esimba to esimba te. En tout cas, mutuna olobi salinga esengo mingi. Na mwemba bongo zela lo lefunga melingai. Mama wana solo aza penza mwasali ansambi. Ayaki pose kusa Misamo. Babweki. Biso tunuki mama asta totala nanu na tianza menene pref. Fo biso di bota Misamo tozala ki na kondima. Tozala na kondima kat na biso. Mais balingai mama wana kota te na kata mort ase kusa mari Misamo. Babite kenza mazan se tambila sa di manière ou d'une autre. Nzamba tozang matrice a kopesa matrice atwa longolo michopa kopesa michopa sika. Azoba na mikuwa zwa nzoto mikuwa ezwi nzoto. Bon pour la Misamo. Lo nyeza ni posa miracle pour la mama wana. Babwe ki mama wana kaka boe. Na ibite to ezaka volonté nzambe e kokisa makaka. Est-ce que yo mona rapena mama na ye babo kota? Mama wana na zwa ki chance ko na mort kete. Mais na mona ki mama wana. Na mona ki mama wana kumona mepona okota na morgue kuna na morgue na mona kete na ko boya nyoso tibiki baboya ki mama wana ekuba ikuna tamu babisi soki basoda ayiba soda ayiba soda bakanga yi me nokaza ki mosala nzambe mabe morgue kuma keza la kite me biso tibisa ka pass makasi mi bato tikano mama wana nanu acha no nzambe nene preve me balinga kite pass nyoso zaki na yango wana
balinga kite mais est-ce que bato babando boye wana bazaki na pouvoir ko leka bino ta famille ke ba décider le bino mboba po ndo na bino la muka te bazaki na pouvoir te ya ko leka biso mais lokole pesa mi ki ba ona tango wana ba bi le seul mort enterrer leur mort to pesa balingi bo construire ka bona bo konsi na bango yo to tika kinyoso wana. Et par rapport à l'élevé accord, l'élevé accord est ça, qui est à 10h50. Je suis présent au hôtel général Kanyama, à écouter les ordres de l'ordre de l'accord, à côté de l'ordre de l'ordre de l'ordre. Na sepeli mingi ebele mingi ba mituna ki mituna wana me ndenge kokwa misamu ekenda ki ezaki malamu se nake kende ngwana e se nake ndelo lengi wana po na modeli population ezalaki wana so bazwa ki tambazela ka koloba makambo ya sana mokili banini ndenge ezala pasi pe so babaki ba memaye nini ba ki yona za kokili bazoki ndo kukunda ina nina ngo ya lilita. Modèle à Bercy n'a plus l'ingako ça, ma pour ma signe kangamaki, jile kangamaki, tchangwe ninganaki, misamba n'a pas kundit en souvenir. Oh, kanyamasaki, en tout cas, bisous, surtout ces pecs qui n'ont pas cassé, papa, on a ça, azana ma yé le penza. Yakozo ide wana, asaki malamu, pour ce qu'a makamolo nyo soba salango, il n'y a pas si ming. Misamu témoignage naye, balo, babalo bate, nzambe na sa fungwe lenze la likolo, misamu azana scalter, misamu asali scalter, tout droit. À ça l'escalter, mon qui l'a tenu n'importe quoi, blablabla. Et Talibango, seul Dieu connaît les secrets du cœur. Zami Mokayebi, en tout cas pour Nangaï, Sœur Marie, Zambakani Saïli Soussou, Nazoko Kate Makambouana. Patrick Lokwa, on te comprend, Oza vraiment émotif. Moi, mon cher, j'ai tellement ma casse jusque là parce que, Nana Mouna, Patrick Lokwa, Sœur Marie, Sakyo, y'a Sœur Marie, Patrick, m'tamema, y'a Nana Mouna, Maï, Oyo, Sœur Marie, m'sa mazo, mais là, téléphone, à ma bouka, Maïa Patrick, c'est là que j'avais vraiment compris que, Bazan, Abali, y'a Nabaron, ma casse. Patrick, ils ont facilité, qu'on perdre, Mouto, Bozaki, Naïa, à tout moment, na n'a pas eu un bon, bongo. Mais ton yo karami na ba famille surtout ya bato ba yebani ce qui a koufi au mon na trouble l'héritage na ye famille panzani bato ko swana bato ko bebana tout ça mais pour na sœur Marie Misamu olobinini après matanga partage héritage famille ipsa so tension en famille zanini merci mina mutu no tuninga wana bato mi pa mitu nsama ki makasi libote na biso ya Marie Misamu za libote ye binzambe. Parce que les bouts d'eau, ils sont bilingues, bilingues. Ils sont bouloutés. Mais quand ils partagent, ils partagent. Tosomona amwe tata di mama na ngai mutasaki makama minene bo ikuta kei azeko laksanga munene ya vanité ke seke la vanité e bonga mnatika di boe ndi nezali o nyoso apesi mwana andimine na motema kimia ndaku ezali na kombo na iwana to yebi biso nyoso utakala asala ka cadeau anniversaire na ye d'apesa mwana wana ezali ndaku na ye pambongo msuso ba compte msuso parsi par la wana non ezali a rita zion na kimia famille pe en tout cas tozana kimia libota. Le problème est que je suis en train de me faire des troubles, de me faire des troubles. Mais puis on a compte par la biso. Na ya to tikane moko ya mwasi. Ya ya wana perso pesa kimia na katikati na biso, kimia na katikati libota, aza ko lendi saba tunyoso en tout cas. To saba oyo penza, to yiko beta to loté. Na emission na biso to lingara ko soto ki rimer, to lingara to yina ngona source. Pour source et puis sa biso vraie réponse. Pour na bato avec ma solo ya oui paraîtrait famille à Marie Misamu bazan na problème au boya bali kelemba bazo kufa nenge ya na ya kufa ni na poto nenge pa kufi c'est parce que bazangi na ba parents bazangi na ba pratique mo mabe bazo kufa loi na mama kelemba liwa Marie Misamu pour na bino bolobini eza makambo bazo loba na ba balabala to eza na makambo susu. Ah nsa bilangai sabe sosoli samokili ndio nzo sosoli sangai.
Eko le zangin doki ezate. Eko lo nyoso na mokilo ezana ndoki. Eko le zangin doki ezate. Liwa misamu, ezate batanga boye. Boye, boye, boye. Misamu kutabela kite. Misamu kufi liwa moko mor, moko naturel. Ezali passage na ezamba le kisea kenda kota bo konzali kolona kimia. Mara misamu kufi na ba realite bele bele ten. O famye salibwe, o famye salibwe. Non, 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 ezaba le zondi. Libo te zangin doki, ezalakate. Pe eko le zangin doki, ezalakate. Batika kukanisa batu ananyonso makbe. Mais Patrick, question sou donge tout na yo. Obige jusque là. Bandego bota la option na télévision to yebina nou te jusqu'en ce jour Saint Marie Misamu akufa na nini jusque là to yeba raté bamsuba lobaka Saint Marie Misamu tanga ki na hôpital ayaki ya kotambola bamsuba lobote ayaki na coma bamsuso te tanga bayaki na yaki na coma ba mo ba meme na sala réanimation ake kufa msusu te ayaki ya kotambola bamandego transfuser ye malamoko asali c'est jusque là to yeba raté Saint Marie Misamu akufa bino mo na famille bozo ki tenté ya luka yeba pena busa la recherche wana buluka bo mona pena bo yeba en profondeur parce que lelo ba tota sur la télévision ba yeba raté Saint wana akufa na nini et tu sauras répondre ni utuna wana eza mwa pasi kasi nako sunga mwa mukie se marabela ki pensa ko bela mutabela kate se marizo te tungi se carbo nzo te sali mwa mwa malaise ndeza la kaka ake no hôpital mwa tonga ba beti mama ba bi a fait quelque temps okoyoka bien abando yoka nini po ba beti tonga donc hein tensieuse ay ko déranger et potentiellement que déranger amis makasi et moi vimbe vimbe sa ke makolo Mama kole vimbe mwa tozo masé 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 mon ekiti na yango moka dale vite. Tension na ye. Tension za ko déranger mwa ba malaise ka kanire za la ka ba kia di hein. Ba nzo to ka mwa bongo vrai ka za ki na retraite et puis za ki na ba jeune, za ki na ta jeune. Oui, c'est marazé na kati yango ba za na mabondeli. Et bo ebi ke na muto za hypertendi. A ko sa ba jeune wana te de jeune de prière parce que nzo tonne de jeune na problème. Bo ebi ka yango te. Azala ki ba jeune o tete. Ya za ki jeune za ki to liet ba ton tipo ka non. A côté ma bonde esika mona mo sala nzambe ba za la concentrer pour na tina na bon mo ina ye. Parce que ba ina problème na famille. Obi? Parce que ba ina problème na famille a côté retraite. Ah te. Ba za problème na famille te parce que za ki na besoin album na ye e ke na kimia. A sa album na succès na ye continue. De ba bien ba za protection na ina makambu nyoso na nord na sina est à l'ouest. Ya sa protection za ka pona libota te. Musumuna c'est marie zote tungisa ki c'est marie kenda ki yemoko na hôpital bazala ki yena ma mestère na la zoku ma voiture yemoko miss bazaki na ma mestère comment ma mestère zope sa biso passe c'est là nanu comment ma mestère zope sa bino passe na lingi nanu okanga nanu okanga nanu maîtrise na yo cher ami internet to to relever le comment ma mestère o ya biso pe sa passe mais lingi d'abord répondre batou Saint Marie Misamu akufa na nini? Ava to beta masolo ya mama Esther ona ebike ozapena mwa chocho nango. Liwa ya mama Marie. Misabela te. Akufika mort naturel. Mais tia lobaki nini na diagnostic na ye. Te. Wana ezana na suivre tozo landela. Tozo landela na makambo ango. Donc même bino mopi bo mona ngona flou. Tu comprends nan te to mona ngwe za flou makasi. Si tu ngai o penza na mona ngo flou. Flou penza. To zo landela ngona na ba konzi, o ba linki biso makasi mingi, baza na mama mwana ba ngo mari misam, baza na mawale ki na bango, ba nani ba ko ba bito ko tika pete bazo ko landela. Bazo ko landela. To ko ba tsa nini mama ri akufaki. Mais biso mopi to za ko kamwa. Po mama za ki makasi. To tuka bona ka kala mingi te a ake mabondeli. Kaka na mabonde lango mutazo nga bwako miliwa abeli pete akena tongo na poko akufi aboni borto mort sibita ngwe koma changer position za mi komu changer mbosi bwiwa mort sibit mutake na tongo na poko akufi en tout cas za bifo changer makamba mort sibit pour mi samu to comprendre ngote même ngai hein comprendre te facile à garer la sucre poupée Barbie la métallique maman bonheur place aux arbres motone ngwana na Emilio Patrick Fabrice Mobiala celui qui ne prêtre avant qu'il soit prêtre na katsa suswana ya yopi ngwana ba mbote belé na monara benerisa Neymar Botembe le Neymar ça dit na katsa Grenoble sozo luka Neymar comme on a benerisa Botembe donc rien à dire côté wana
Maman nanga mage qui nzongo na kati ya France mon vieux kumwa pop moté ma mère rêvé vie to zongisi vie moté ma kumwa pop moté ma mère rêvé ya ngwana ba moté ben na kati ya Suswana na monigo qui tenge le grand l'homme de la 25e dynastie na kati ya Canada ya yo pe ngwana ba moté belé Patrick Elisette Lomenje Elisian Lomenje Patrick Elisian Lomenje babi EZN World of London balobi bilamba ya ya Londres et beta marané na na boutique d'habillement nezara na na kitamo magasin na Ricardo wana na pisi Patrick et maman Elisian Lomenje na kati ya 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 Angleterre wana bambote na mina ngwana to koti suko na solo na biso oyo penza je pense que to tchango même titre émission pour que bat baye ba ngo biso to tchara ba titre solo parce que to za na posa na opesa no pe information solo Patrick to landa ki publication moko il paraîtrait que ma master a meki un peu ko s'attaquer na il paraîtrait qu'il y a un peu qu'on s'attaquer na frère Patrice pour na au Italie organisation matanga sia Marie Misamo qu'est-ce que tu peux dire d'abord pour na organisation où il y a attaqué Sœur Marie et puis témoignage une rose là pour na ma mestère Oyo tu vois qui il paraît qu'on dirait tu vois qui paraîtrait à ce qu'à tout moment na Sœur Marie Misamo. Merci à Moutouna Oyo. Mais Moutouna est plus qu'à moi, Kanda. Mais c'est quoi attaquer Frère Patrice, c'est hein? Frère Patrice, c'est papa Nabisso. Il y a un tassin, il m'a commencé à le rappeler à Kimia. A quoi attaquer, Nandérine? Il y a un nani. Pour attaquer, il y a une famille. Il y a ma mère-sœur. Il y a un ami Sam. Il y a un hôpital, il y a un ami Sam. Tu sais, mais ça, nous sommes tous les gens qui sont ta famille, tu as bien ta famille, tu as bien ta famille, tu à Salangote, je suis allé à Nevers. À Bengate, à Bengate, à Bengate, à Bengate, à Moisson, à Bengate, à Gégé, à Satabou, à Bengamoutouté. Car il y a un mot qui est comme un peu, à Moutakomi, à Koumi, à Béa, à Koufa, à Bengal, à Bota, à Bengal, à Bota, à Bengal, à Bengal, à Bengal, à Bengal, à Bengal, à Bengal, à Koufi. Il y a ma mestère. Et le quoi salawana, attamoutou mokota sepela nae. Ako attaque frère Patrice nandeni, na sans zina que tu m'as, avec toi qui est frère Patrice. Et ben nakoutou ndeni, n'a pas courage avec le frère Patrice. Et ça, tina te? Et ça, tina te? Y'a ta qui mora zagin a misam pembeni. Kout biso koutou ezole kabiso po. Tant ma kamou se sa mokina moutou mouana batu, mokina en hôpital. Ma kamou se sa mouana mouana batu. Pour nani no benga ki famina ete. Pour nous tous qui boité, au lac qui boité, au vin à mon abat, un hôpital, il y a mes comélés, mon abat, il y a koufande, il y a famille, il y a souka. Et ça m'a lamenté. Je suis un mari, mon rabat, qui bâtit la famille, il y a un okimé, un zamba. Té, malgré ça, ma race, mon ami, ma mari, hein, à sa moi, c'est mon cas, femme de caractère.
Asa makamene msumuna azaka sur naye. Sur naye tant c'était beau bien en famille tant souba paniquer. Mais tant mon que à lire à mutuana ma cause panique, ba cause paniquer et tant sur mutuana dinga zo ezoko kene zo kene mabé. Fa ko benga libota naye. Benga libota sa bonte, to za ko to l'hôpital mais to moni moni mo mpoko so et komi. Boya nanu. Bonga benga te pas. Asu ko benga su pona nini. Bosu ko kai lo kwana ndem te pesi mino mo kana makasi. Et lo kwana de zo pesa biso pasi makasi. Passe ma casse, passe ma casse, passe ma casse. Peu mis à couffi, il banda kama qui sake misam na lok, na libo, na lipeka. Peu sa biso sak, peu sa biso, kota bima, kota, kota, kota bima. Bat azobo couvri bande kwa misam bayakiwan, baya mwasi bazakia, baye me bazakiwan. Ye azo kota zo bima, azo envoye sa wama isajte. Boni makamozo de kakuwa na kati gunabwe, eloko ezate. Nenu te problem ezate, ok makamu misam guna skomi dana suka nga kufa katam tem. Baye baye ko silu ka baye ko ba misère Marie azaki na kato putain ndengini tangu libota misamba silika ki ba koti na kati ya mort ki ba sala trouble na trouble na nini na sala misamba azaki wana to mona mwana biso leo ni komeli na lo yenge wana de ba ko lupa kele wana tambola ki na kati ya hôpital ki eh Marie misamu azali awa ti aya ki mutaye ba kete po ami zipa ami zipaki azamba nae ami bombaki ayebi na mo eh koti baye ba kete kara tanga kufika ndene na trouble wana ta libota komeli kota na kati etala. Ni nezo de kamo na biso ndele makele wana saki paniki ba beko ibake oh c'est Marie Azaliao c'est Marie akufi ndele bana kindenge wana nde bongo misa kotu kuna na sa de mort ngwa ngwa bambi ba sa de mort ba lubaka wana ba sukulaka ye ba mesem mutazaki na misa mkuna to moni kuna misa suki awa kati awa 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 suki zate na ba ba sukulaka kuna ba katake manzaka kuna manzaka ezozo moni loko mokote se ba seli biso misa manzaka nini ba seli biso misa musuki nini to zo ye bate. Suki zaki na suki bomona kati suki ataza periki ba latsa ko latsa misaba kina suki ko diota akina suki ko diota la mtuna yewana e diota mi diota mi diota mi so ni ngasa na ngunini manzaka na yewana suki ba kati na posa nzoto tozo ye bate menzambe akani sabango nzambe limbi sabango donc suko pona yo donc ma meste azana témoignage ma bien na famille ko se permettre ta le gana teva ki critique pour faire Patrice akiko critique faire Patrice. On a bien nos frères Patrice Salim Moussa na ndenge singa. Ndenge singa na problème te. Frère Patrice Salim Moussa na ndenge singa li bande na suka. Papa ba to Salim nyoso a participer ki me ndenga bonzambe a boy trouble. Ye o te ma frère Patrice na ndeni. Na ndenge nini? O buso ko tuli bota makambo asaki na kata moko ku couvrir bota. Li bota komi sima, yo komi li boso. O zo bombo mabango. Ya mwasi boete, ye me boete, ya jeje boete. Bilo moka ndengwana e kambwana ta moko ta sanene sengwa soa kete ma frère Patrice ta ndengeni na matanga wana nere to mona ipo nere famille za kipe moi éloigné na na cercle za ki stratégie na bino moko na famille pone to mona bena bande ko balela ka bantura ka cercle nere bino famille za kipe moi musique za ngine na mnomo bo préféré ipo to be ba déclarer ba bi ba moni pena rita leline ma mona lela ka mama te ba moni bande ko ya Marie misamba leli pena tene to mona ke bande ko ba kufi lindo na bazo lela bo za kipe moi musique cercle za ki stratégie na bino to zagine te to zaki musika te serkeza abiso to za awa to leli misamu mingi bisto passe biso to za nango e bele bino bozana nango te bino bozana susi bo misambo bozana kuna susi bo pike ba crise bozo kufa kutu bota na ba tv bota na ba emission na ba nse bozo bongo biso to za la rana ye to leli misamu mingi to leli misamu mingi koleka bele ba kritika gi rit pona ya leli mama te ol baba nzamba limbi sabango. Mwana wana kondi na kukonda a perte na beauté naye a komi mi kwati talaba clavicule télémé lokaba ange à première qualité Rita Leli mama naye makasi bango balinga sana kata bilamba zo kapota pocha mutuna kata selba na Rita Leli mingi boza ba satana bino bolinga to le la moderne faso biso pota biso to za na kauka lona lobi pota biso to za na lona binde kauka botika ba bla bla bla. Pourquoi vous avez dit que vous avez perroqué? Est-ce que vous avez perroqué? Il apprend à parler, mais il ne comprend pas ce qu'il dit. Au bout de ce moment, il n'y a pas de bâté. Et ça, bon côté, Rita Leli Makasi. Vraiment, Rita Leli Makasi, ne pas le but de la moutarde, la ne na e, a exprimé la douleur, m'sous y a roulé la m'sous y a rané à Kati. On est à qui message d'émission à Bissot et à After Saint-Marie Misamo. Patrick, au rue, ça va tout nini, barité nini, na après matin à Saint-Marie Misamo. Aurora, c'est république, ou à d'autres à Bissot qui tout va bien dans la famille. Famille n'a fait Patrice, ma ramouza l'ombé donc ma mère stératique en aigo, ko tchamoa pilipil n'a raté ma cambo. Solo, ma cambo le bilangawana. Les wami samu, tous en a kimia. Bisognon solibo, tous en a kimia. Frère Patrice, asa pesa moussa li ensemble. Pasteur Sonika Futa,
wana penza papa na biso oh soni papa pasteur Shadrack ba papa na baza pembe na biso baze pona pesa bato énergie ya mulimo mo santo pe ko pesa kimia toza na kimia biso nyoso libota problème ezate et loko moko ezate na katikati na biso ona foyer ona makamba bia misamu ona makamba boy ona ni en tout cas te ma mestère atika ko pesa frère Patrice mutu pasi atika ko te mena ba réalité moko inutile boso ka me ko te ma frère Patrice na suka moko mbe ko te le mela ye talaka misamu ndenge mokili mobimba eza Congo te mokili mobimba na ngaku na ki ko kama na mona ba chinois tina na ba japonais ba ole la misamu na kamwa ki parce que la Marie Missam Patrick mais na ko pas été lelo to aussi ces émissions étaient posées sur comme ma la série ça était le Patrick na misala na ba coiffe mais na moni Patrick lelo na plante tout ça on est rare système on la sœur Marie Missam tonen au moni look na nga oyo na leli Missam na look oyo maman a biso na ki mingo sala ba look na model oyo yango testa o malwa ki na nga te c'est kai mama ça na moi look wana et ça bien na mamu ke na Londres abaki look wane ko sepelisa biso makasi sala ngole la penza misamu na look wana tango ko sala misu interview oza anango même Angela Kabasele a sepeki na look o na tinda ki ngona fesa mona ki ya mitele ona sepene no na sana mo look yo pamona ke na nyoso na zala kana tan po na bilonga ba maniso ba sala ko ba mingusu wana so ba sana bilongi lokola nga oyo ba sala pe bonanti mabango ya na baki te na zali ya mitele lo na kotana no mo aboye mo look ngona no ndo na sali lelo Patrick Loko Asekai Mama, je pense que c'est pour ça Rabino trop na ba show na Patrick moi deux trois personnes moi mbote avant tout que sur une émission na biso. Pa mbote c'est bel et bien tellement vous êtes nombreux partout dans le monde bolinga kangai botala ka la voix du peuple 27 chez lui singa Patrick Loko na za pembe na ye. Na pe simbote na noko na ngai bailo, noko na ngai bailo na kat Australie. Mbote ma mama Leia, papa na Exocé na Gladi. En tout cas mbote be na noko na ngai wana. Na lingi bino mingi Ginette mbote na bisko za nebike musala munganga kubima 8 ko zonga 23 ya pasi mingi poko melangai ozoye bisangai na pesi mbote mingi na testa omo tete Mateusa mama na Patrick hein bisko za limo na matongi bambote bele na bosa isusu te la bube parbine bube barbine facile a garé talanga ozomo na ngai choco frappant mwene na Hollanda yo ozinga bien bien talaba luko la kisaki nga na sala yango na sali makambulu kele kinga yango bambote belé na bino na pesi mamuke na Londres mamuke oyoki makambo ango yango yo bote belé na Angela Kabasele en tout cas boza tellement vous êtes tellement nombreux na pesi bote na Darel futur mbai na ngami koleroya mais je suis encore célibataire na balité na bilingi bino makasi en tout cas je vous aime tellement beaucoup vous êtes tellement nombreux en tout cas merci pour na ba fleur na bino merci na ba console bo consoler ngai na dinga na kufira ki ngai ya misamu en tout cas bo pesi ngai makasi mingi ba message na bino na zui ta plus de 1000 sms de musu na zoko ko kotanga te Muzuka, en tout cas merci mingi. Boko bana ko sala malamu, nzamba ko kanisa bino lisusu. Merci Patrick Lelo obinate mais Lelo aussi c'est une mission na roye manzi momo wase a Mario ça va tout plaisir. Voilà petit merci na Parouse ça au cameraman à série Daito Sipi Montréal. To kanisu sumo no stage ça va bien. To petit mot na batutu bo dana ibiso facile à garer la sucre poupée Barbie. Fabrice Mobia là na moni match ya Kinzongo maman Vincent place aux avambote no yango na moni Igo Kitenge le grand l'homme de la 25e dynastie to beleli batutu donc mbote na bino je pense que Benerissa Neema Botembe to robo sa na rote na kata Grenoble to monani prochainement pour na ba numéro na biso sika na pesi Patrick micro ay me la sota moi moli monanga ku mystère reconnaissance reconnais na linganze moi mi reconnaissance bien honte. Kulimbisa ngai mwa muke atako mukongeza malamu te ndenge na leli mingi naza na pema te nzambe yondo yebi papa sitoza nango yondo zali mobutwaka usaka bapota mitema paseza makasi mina motema na ngai nazokoka te mebosunga ngai mukongeza malamu te mina kuluka na yembela ta mama na ngai nazokoka kolemba koyembela ete malukumu nzambe kasi mpona lukumu na bino te tosokeza mpona bino kaka leo mabele ezofunga mpona ngai ezosila nakanisa mama na ngai ata na mwa rekonaissance ekozala malamu mingi koseka ngai te mpo naza na bibilia na maboko esika nyonso nakokende kombo ya nzambe na monoko na ngai yo
koseka ngai te mpo naza na bibilia na maboko esika nyonso nakokende kombo ya nzambe na bomoi na ngai yo masali ya nzambe oyo baza koteya biso ntango nyonso boyebi te nini oyo nzambe asalela bango mpo basalelaka ye moto kutu oyo ya mokili soki apesi eloko osengi merci ye ebongo nkolo ya pema ye yopesi ye nini okomonanga ntango nyonso naza kokombola eglesia oyebi te nini oyo nzambe asalelanga mpo na kombaka eglesia ngai yo nazali reconnaissante makambo asalela ngai ya minene bapo yo nauti na libulu ya masumu abimisi ngai yo jésus esika nazalaki ya liwaya yabimisi ngai yo mikolo na ngai ya kovivre ekomaki nde ya kota ngai bongi na ngai na butu kaka bandoto ya mabe nano kopesa ngai loboko moto na moto na oya ye nakanisaki libota na ngai kosunga ngai epesaki ngai mokongo nasimbaki moto na kolela ye baselekelaki ngai nzambe oyo Tu as dit que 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 tu as dit